Nzambe na mokolo ya lelo lisusu lendi akutanisi biso lisusu tobandaki tongo moi mobimba totamboli tokei tozongi tokutani lisusu na nzela ya bilili totumisi ye topamboli ye na bolingo na ye soki ye te tokoka kozwa temps ya kokoma na pokwa oyo te totondi Nzambe mingi ngai nazali mama nazali prophétesse Ida nakambami na ligomba ya marché de l'amour na epai ya pa bishop Neb Power église ezali juste na Wafamstone na Saint James Street eza mosika te na Saint James Street soko okiti kaka okozwa gauche na yo nde okokoma na kati ya numéro 59 nde okomi na église totondi Nzambe na nyonso oyo asali mpona mokolo ya lelo tokumisi ye mingi toza lisusu na émission na biso Jésus revient bientôt Nzambe atiaki na motema nanga parce que alingi aya to te ya sango malamu yango wana biso nyonso lokola tozokutana na nzela milili tozopartage sango malamu alingi aya tolengela mpe bandeko na biso mpe bana na biso surtout toyebake Nzambe alingi bango aza na bango bisika bakendaka na bakelasi bisika nyonso bakendaka Nzambe aza na bango babosana Nzambe te ti bakozonga na bandako tozotala lelo teme na biso la prière eza kosambela kobondela Nzambe parce que prière eza eloko moko epesaka biso tokomunikaka na Nzambe soki yango te toyebi te ndenge nini tolingaki tokomunike na Nzambe bato mosusu bapriaka na voi ya milai bato mosusu na kati ya motema bato mosusu bambeboka ya pamba azoprie na motema bambeboka ezoloba mosusu mpe bambebo koloba nango te azoprie na ye yango wana nyonso tu ezali kaka kosambela parce que soki oza na bisika moko boye ya danger balobi na bino bosambela te awa bato bakosambela baza te okomona ke mosusu bakokanga minoko moye basambela eza te me baza na posa ya kosambela baza na besoin ya kosambela mpona koleka na moma wana bazoleka me moye basambela eza te nazoloba kutu nayebi lisolo ya moninga moko aza kosala na bahotel sikoyo baye kokuta bango mpona bato ya immigration baye kokuta bango wana balobi mutu na mutu alakisa mikanda na ye oyo asambelaka salelaka sikoyo ye azalaki nango te azalaki nango te mpe aza kosalela kuna na kombo mosusu sikoyo baye babandi kotuna bato ye sikoyo moyen ya kosala eloko ezalaki te abandi kosambela na motema Nzambe kotika ngai te abandi kosambela na motema mabebo na ye ezalaki ya kokangama asambeli ntango bakomi na tour na ye bakomi kosenga ye batuni ye wapi ya yo alobi naza nango te balobi ne kaka ndenge batali ye kaka ndenge wana balekani na bango abangaki akanisaki bakozongela ye me bazongaki te tina ndenge avanda na mosala na ye donc bapriere ezali Nzambe ayokaka bapriere ya ndenge nyonso tokosalela ayokaka bapriere abwakaka moko te yango wana priere eza eloko monene na kati ya vie ya biso bato biso oyo sito tondimela Yesu toza na nzela mosusu tosengaka makasi epai ya Yesu Kristo mpo te apesaka biso makasi ya kozala na priere mpo moto mosusu omona moyen asambela lisusu azalaki kosambela ba 1 heure du temps mais mpona baproblème ya mokili mpona bapasi bafatigue makambo nyonso elembisaka bato elembisi ye akomi kosambela ba 20 minutes 10 minutes
mais ayebi nyonso tu wana ke azosambela baminite oyo esepelisi ye te me moyen azala makasi ya kosambela eza te azoregrete kaka azoregrete na motema na ye me akoki kosala différence te nyonso tu wana ezali mpe baatake moko ya monguna toyebaka ngo te me ezali baatake monguna mpo bato mosusu balobaka yo makambo nyonso kaka monguna me eloko nini tokoki mpe kosala nini mpe tokoki kosala soki yango te tokanisa nini eske ezali biso moko bato tozokanisa yango tolingi yango ezali mpe monguna yango wana tosalaka mayele mpona soki tomoni bamoma ya ndenge wana tobondela nzambe atinda biso molimo santo apesa biso courage ya kosambela parce que toza na nzela mosusu te tokoki kokommunike na nzambe tokoki koloba na biso na mitema tokoki koloba na biso na bambebo tokoki mpe koloba na biso bamosusu mpe bisika moko bavandi ezali bao bitumba eza wana babombami na bandako moye baloba makelele eza te alors nyonso tu wana bakosala ngo kana motema nyonso tu nzambe ayokaka mpe amonaka yango wana tozolobela lelo na kombo na Yesu tozwi babible na biso na Psaume 55 verset 17 à 18. Natangi na kombo na Yesu. Amen. Et moi j'écris à Dieu, et l'Éternel me sauvera. Le soir, le matin et à midi, je soupire et je gémis. Il entendra ma voix. Nyonso tu wana tozomona David ye azako ganga epai ya Nzambe. Azako ganga epai ya Nzambe et puis Nzambe azoyoka ye. Azoyoka ye pe yanola azoyoka ye. Et l'Éternel me sauvera pe sauver ye. Ndenge na ye azosambela eloko wana azosambela na ntina nini azosambela ngo Nzambe azoyoka ye pe azosauve ye. Yango wana tomonaki ke azako réussir mingi na makambo na ye parce que azako crier azako sambela l'air nyonso likambo alingi asala il faut consulter Nzambe eloko nyonso alingi asala il faut consulter Nzambe. Nzambe azako salisa Nzambe pe abosana ye te atika ye te yango wana biso nyonso mpe tokoki kolanda modele na ye wana tolanda ndenge nini ye asambelaka ndenge nini ye azalaki kosala parce que epesameli mutu nyonso te kosambela parce que mutu mosusu akoloba kaka nasambeli kaka mpona 5 minutes nasambeli kaka mpona 10 minutes naza na makambo ya koloba te naza na problème nyonso ezotungisa ngai mais oyebi te ke na kosambela wana ozolekisa ta mingi na Nzambe makambo mingi ezolongwa mingi mpe ezokende mpona tozoloba wana mateya oyo tokaboli yango na 2 parties ezali liboso j'écris à l'Éternel. Ya mibale chercher d'abord les royaumes des cieux. Ya wana tozotala ke David ye azalaki tout le temps kotalela Nzambe eloko nyonso même comme toyokaki na toyokaka na mobulu na ye azalaki mpe mobulu ya basi nyonso tu mais Nzambe azalaki koyokela ye parce que azalaki kobanga mingi Nzambe azalaki kolanda kozanga te kopresente Nzambe vi na ye makambo na ye alingi asala azalaki kozanga te okonsite Nzambe yango wana biso nyonso totalelaka Nzambe parce que soki ozotalela Nzambe okozwa solution ata ye lelo te ata mbula boni okozwa solution akotika yo te Nzambe aza malamu Nzambe alingi biso mingi parce que na mobulu na biso na mitema na biso ya mabe oyo tozalaki nango mais apesaki biso toujours mwana na ye akufa mpona biso yango wana
to landa to luka moyen to landa Yesu Kristo to landa ye yende akosalisa biso yende akolongisa biso makambo toza nango besoin. Dans verset 18 balobi le soir, le matin et à midi je soupire et je gémis. Donc na tongo na midi pe na pokwa azoko talela tutu talela kaka nzambe azosambela kaka nzambe abosani te ke nzambe aza vivant abosani te ke nzambe akosalisa ye abosani te ke nzambe kaka moto akopesanga solution azolanda kaka nzambe yango wana tosala nyonso tobosana te ke nzambe aza vivant ata omoni ndenge nini bafatigue baparese banyonso to ezotalela yo koluka no motu te kangama na chambre zala ete nzambe zala sala nyonso nzambe azoyoka yo mpe azomona yo akoloba na yo nini osala tuna nzambe parce que ekoki kozala mpe na ndenge ozovivre ndenge ozovivre yango wana ezosepelisa nzambe te ekoki kozala na ndenge ozokosambela yango wana priere na yo ezomata te parce que bapriere mosusu tosambelaka tosambelaka yango na ndenge ya mabe parce que na liloba elobeli biso mpe vous demandez mais vous ne recevez pas parce que tosengaka mais tozo recevoir te mpona na ndenge mingi ya ndenge na biso ya kosambela na ndenge na biso ya kokanisa makambo na ndenge na biso ya kosalela makambo ntango mosusu yango nde ezopekisa biso tosala malamu. Mais soki osali bien osali nyonso omoni ke na oyo nazosala nakoreusir nzambe nazosenga epa na yo ozopresente makambo na yo nyonso akobosa na yo te tozoloba boye omoni ke yo ovandi na liboso ya écran ozotala nzambe ozotala mateya tozoloba mais bato mosusu bakanaki mpe bavanda na écran batala bakoki te mpona nini santé peut-être bakoti hôpital bamakambo ebele ezotungisa bango yango wana bakoki kotala yango te mais yo ozolinga olu ya komona makambo ya komona lisusu moma ya moma oyo yango wana topartage ensemble totonda nzambe tokumisa nzambe moto akopesa biso bamoma nyonso oyo toza na besoin na nzela ya losambo kolo yesu ntango azalaki na mokili atikelaki biso mpe ndenge nini ya kosambela notre père qui est aux cieux atikelaki biso yango ndenge nini ya kosambela banzela eza ebele na ndenge nini ya kosambela tokanisa ye tolanda mibeko ye atikelaki biso mpo soki tolandi ye tolandi te tokosala makambo badega ebele tokomi kokondane kaka nzambe lobi kutu avant-hier buku moko ya buke nasombaki kaka mpona kopartage na baninga balobi bakomi na likolo wana pourquoi condamner Dieu mpona nini ozokondane nzambe nabosani ndenge ekomami wana me ekomami mpona nini ozokondane nzambe nyonso tu wana eza tomitalaka te tolingi kosala makambo oyo biso moko tolingi kokende na badirection oyo biso moko tolingi soki ebongi te tokomi kokondane nzambe ngai nasambeli mingi ngai nasalaka boye yango wana ifo totalelaka nzambe tolukaka elongi ya nzambe totunaka ye ndenge nini tosalela ndenge nini tozala eza liloba ya nzambe alobi na biso topesa nyonso tu toza nango na maboko na ye topesa na maboko na ye sikoyo soki topesi ye oyo eza na biso te tokopesa yango epa ya nani akobongisela biso yango donc so topesa ye yango venez à moi alobaki abengi biso venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés je vous donnerai du repos. Donc soki topesi nyonso na tokei epa na yesu te tokopesa yango epa ya nani
ye kaka mutu akosalisa biso ye kaka mutu stinda molimo santo asalisa biso yo mutu oyamba yesu molimo santo avandaka na yo azelaka kaka yo moko obelela nzambe azelaka yo atala nini yo kosala na oyo kado oyo apesa yo po ezali kado epesami mutu nyonso te yango wana totalelaka nzambe toluka elongi na ye toyebaka nini nini ifo tosala nde tokolanda oyo nzambe alobeli biso parce que kokozala ke tozotambola na nzela mabe tozoyokela ye mabe tozosala misala oyo ye alingi te alors bapriere na biso ezomata te tozolobaka nasambelaka mingi oyebi te combien de fois nasambelaka oyebi mbala boni na jenaka par semaine nyonso tu wana tozokokondane kaka nzambe or ke ye ayebi que asi atindela yo molimo santo et puis omoni kaka ke posa na yo il faut bima kaka na vie ya bonzambe te to mipesa epai ya nzambe na mabondeli na biso na foi na biso to mipesa epai ya nzambe nzambe akotika biso te akosalisa akoboya biso te akozanga te korépondre biso na kombo na yesu azalaki kopesa mingi kosalisa mingi david azalaki kosalisa mingi david mpo likolo te eloko nyonso alingi asala azokonsulte nzambe totali mpe daniel mpe azalaki kobondela nzambe na kati ya chambre haute nini bafenetre polele aza kobanga te kobondela nzambe prière eza eloko moko monene ata olembi ndenge nini yebaka ke ezali plan ya yo te ezali plan ya monguna yo sala makasi il faut résister ye soko résister ye te ye nde moto akozwa yo mais yo il faut osala makasi po te oyeba ke oyo ezali ngai te ezali te nzambe te non tikana sala makasi oyeba ke nzambe aza pembeni na yo azoyoka yo ye nde moto akobundela yo na mokolo ya lelo parce que mokolo na mokolo tolamukaka eza na makambo nango mokolo na mokolo tovandaka eza na makambo nango ndenge toliaka mpe biloko différente toliaki lobi toliaka bandenge moko te yango wana sala makasi yeba ke lelo oyo nalamuki nasambelaki na ntongo kolinga te ke soki ovandi na journée ya lelo osambeli te sikoyo motema no eza nango elengi ozosepela na yo oza bien à l'aise no kolinga wana te yebaka ke no nasali eloko moko te na journée na ngai nasali moko te eloko moko te nasambeli te lelo il faut kaka nasambela motema no ebeta yo motema no epesa yo courage ya kotelema parce que soki boye te oza ya kobunga okozala ya kobunga pourtant ozalaki déjà sauvé oza déjà sauvé mais soki ozobungisa nzela na yo oyo nzambe apesi yo ozoluka kaka kokende na nzela ya mabe totalela nzambe akotika biso te akobosana biso te na verset 6 Matthieu verset 33 balobi na biso cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu et toutes ces choses vous serez données par-dessus toluka liboso bokonzi ya likolo parce que olingi koloba ke nasambelaka mingi oyebi te ndenge nini nasambelaka nakosambela lisusu te boyeboye mais luka nano oyeba eske yango wana nzambe alingi osala parce que soki yango te alingi osala ozosala mosala pamba ozolekisa lere na yo il faut osala eloko oyo nzambe alingi osala senga epai ya nzambe
akoki kozongisa lelo akoki kozongisa lobi akoki mpe kohumela kozongisa ye aza nzambe asalaka makambo na ye na ntango na ye ayebi moko nini akozongisa yo makambo oyo yo ozosenga ye luka yo devoir na yo luka kaka toyeba oyeba soki nzambe yango wana alingi osala soki yango te soki omoni ozokoka te oza na ndako ya nzambe benga mosali ya nzambe lobela ye tala boye nzambe akosalisa yo akoki kosalisa yo direct epa na yo moko akoki kosalisa yo à travers mosali na ye po toyebaka na biso makambo nyonso te toyebaka makambo nyonso te yango wana tokendaka na baeglize totelema totalela nzambe akosalisa biso pe makambo nyonso oyo ozosala luka moyen oyebisa nzambe luka oyebisa nzambe kanga porte na yo kota na nsima ya ndako na yo fukama ozolakisa ye ozoloba na ye problème na yo mosusu oyebaka te olobela yango ndenge nini olobaka yango te oyebaka te tosambelelaka bana na biso tosambelaka mpo na biso tosambelaka bamabala mais tokoloba vraiment vérité na yo oyo oza nango tokoka koloba yango te mais soki okoti na yo na chambre okangi porte na yo obandi kosambela na yo nzambe akoyoka yo mpe akoyeba ke oza na posa na ye mpo alingi bato oyo balukaka ye amimonisaka po soki totali na Jean 17 ebandi na 13 ti na 20 nzambe azolobela Seigneur Jésus azolobela ndenge azosambela mpona basali na ye azosambela mpona basali na ye bon mpona nini te biso bato ye nzambe mobimba azosambela mpona basali na ye alakisi biso atikali kolakisa biso ndenge nini akosambela mpona nini tosambela te nzambe akosalisa biso asalisa biso mpo te tolanda nzela ya losambo tolanda nzela ya losambo tokangama na makanisi na biso te tokangama na nyonso oyo tolingi kosala te tokangama oyo nzambe alingi tosala malamu kutu osala oyo yo ozolinga te ke osala oyo yo olingi obosana na makambo ya nzambe tokoyeba ngo kaka na kosambela tokoyeba ngo kaka na kosambela ntango azoloba ke sala boye wana osi oyebi mais soki ozobondela ozozwa mpe réponse te opartage yango na mosali na nzambe nzambe akosalisa yo akotika yo te toza mingi tosalaka baerreur wana kosambela kokimaka mbangu kokende eglize kobima tosali baerreur wana ebele me na mawa ya nzambe muke akomema yo kaka na esika oyo ye alingi okoma ezali te oyo yo olingi okoma me oyo ye alingi okoma akomema yo kaka ndenge kuna parce que ntango ezalaka ozalaki kosambela pendant 1 heure du temps ozalaki kosambela pendant 1 heure du temps mais ekomi mikolo ebele basanza ebele bambula ebele okomi kaka kosambela 20 minutes otelemi totala tokoti na mbula ya sika totala baerreur bafaute nyonso tu tosali na année passée totala yango tosalela yango lisusu te tochange ndenge na biso ya kosalela nyonso tu ekoleka na prière nyonso tu ekoleka na prière eloko moko te prière epekisi ezala ya malamu ezala ezopesa nzambe lokumu ezala ya pasi nzambe azoyoka yo bademande na yo ezala ya ndenge nini nzambe azoyoka yo tosenga mbula oyo tochange vie na biso ya prière tosenga na nzambe soki ekitaki nzambe amatisa biso
nzambe akotika biso te tosalela ye toyoka maloba na ye toyoka ndenge nini luka biso tozala eloko nini alingi biso tosalela ye ngai naza awa Seigneur Jésus abikisi ngai nazokumisa kombo na ye yo mpe akoki kobikisa yo soki eza nzela maladi akoki kobikisa yo soki eza nzela ya kobunga kaka makambo oyo paske baproblème ya mokili akoki kobikisa yo nzambe aza malamu tosalela ye tolanda ye akotika biso te akobosana te okoloba ye oyebi te pasi nini namoni eloko nini nazosala oyebi yango te ozolobela ngai me ngai nazolobela mutu te ngai pete nakomona mutu pete te akokomona pasi na yo me nzambe ye nde akomona bien sûr bapasi na yo emonanaka na bato bayokelaka mawa na biso me kolinga te mutu ayokelo mawa linga nzambe ayokelo mawa parce que soki mutu ayokeli yo mawa ekosala yo kaka le mosusu soni le mosusu kopesa yo mutu makasi le mosusu kopesa yo bafiere mpo bato bamona teke naza na pasi sino bakoseka ngai ekopesa yo makambo ebele me soki nzambe ayokeli yo mawa akochange vi na yo mbala moko bato mpe bakomokamwa bato mpe okoki mpe kobenda bato mosusu na nzela ya nzambe mpo na ndenge wana asalisi yo parce que ntango bakotuna yo ndenge nini okomi boye yo koloba kaka nzambe moto asali boye nzambe moto asali boye omonake bato mpe babandi kolanda yo na nzela ya nzambe yango wana alingaka te tobomba batémoignage na biso na ye oyo nyonso ye asali tobomba te tolobaka ngo yango wana asepelaka mingi bato tozala na mosala ya évangile tolobaka kombo na ye libanda tobengaka bandeko oyo bazangi balemba na baeglize likolo ya oyo baeglize ebeba oyo baeglize eza mabe mpo bato mosusu bazolobake asambela susu te alingi avandaka ne na ndako asambelaka kaka kotalaka batémoignage akoyeba eloko nini nzambe alingi me wana nyonso tozobunga nzela parce que eza ndenge wana te nzambe alingeli biso alingi bien sûr totalaka batémoignage mpo tozwaka mayele mpe okoki kolobaka témoignage wana ekokani na yanga te ngai mpe tika nasala boye nalanda nzela ye alandi okoki koloba ndenge wana me ezali ndenge wana te nzambe alingeli biso alingi yo moko mpe omikotisa na makambo na ye parce que soki oke na église kaka mpona témoignage ntango okozwa délivrance wana osepeli ovandi nie olobi na okende susu te nazwi oyo nalingaki ekoki te nzambe alingeli biso ndenge wana te toluka ye toluka elongi na ye tosalela ye tomikitisa liboso ya nzambe tomikitisa liboso ya nzambe nyonso oyo alingi biso tosala makasi tokoka ngo parce que ezali pasi mpona kosala makambo oyo nzambe alingeli biso ezali pasi mais soki tozo kende malembe nzambe akosalisa biso akotika biso te mpo liloba elobeli biso na 1 Corinthiens 12 verset 2. Si vous savez, lorsque vous étiez païens, vous vous laissez entraîner vers les idoles muettes, selon que vous étiez conduits. Tant tozalaki bapaïen, bazalaki komema biso partout balingi. Okomona tokende na muziki, tokende na bare, tokende kosala makambo boye tokei bisika nyonso baza kolingela biso tokei mpona nini ozoluka moyen omidistraire ozoluka moyen oyebake oza yo moko te oza na mposa ya osola na baninga mais sikoyo tolobi gloire à Jésus Christ ndenge alongoli biso na makambo nyonso to wana
alongoli biso na makambo nyonso tu wana koki su kosala yango te oza su na posa na yango te oza lisusu na besoin na yango te tokomi kolanda kaka ye nkolo Yesu oyo tozotanga na Bible oyo tozoyoka na eglize tokomi kolanda kaka ye yango wana tosala makasi biso nyonso tozala ndenge wana tolanda Yesu toyokela Yesu tondimela ye tolanda ye po bayeba batiela ye motema bayokisa masoni te Amen. tokende tolanda ye soki tolandi ye te tokolanda nani lisusu toza ya kobunga mutu akosa yo te nzela ya Yesu Kristo eza nzela ya bomoi toluka tolanda nzela ya bomoi tokende tolanda ye na kombo na Yesu akotika biso te parce que kozala na ndenge neti année passée tozalaki na makambo ebele etungisaki biso totala makambo afatire epai nyonso to wana elemisaki yo mpona kozonga na nzela ya Nzambe luka mbala oyo année oyo ezongisa yo na nzela ya Nzambe luka année oyo ezongisa yo na nzela ya Nzambe elongola yo na banzela nyonso tu oyo mutu azokanisela yo soki yango te ezali pasi mingi mpona koreusir ezali pasi mingi mpona koreusir na Thessaloniciens 5 verset 7 balobi na biso prier sans cesse ezali mpo tosambelaka lere nyonso na eloko nyonso oyo tomoni oyo etungisi biso tosambelaka Nzambe alongola yango oyo eloko oyo etungisi biso te totondi Nzambe ya okumama na yo na eloko osalelinga tobosana te ke Nzambe azali ayokaka biso amonaka biso tobosana te toluka elongi na ye alingaka bato balukaka elongi na ye Nzambe alingi biso mingi yango wana apesaki biso mwana na ye mutu alingaki biso mutu aliboso biso mpe tolakisa ye ke tolingi ye bien ke tokolinga ye ndenge alingaki biso te me tolakisa ye ke tozobanga ye tolingi tolanda nzela na ye zongela nzela ya losambo zongela nzela ya priere totika ye te parce que alekisaki ntango na ye mingi mpona kosambelela bayekoli alekisaki ntango na ye mpona kolakisa biso ndenge nini ya kosambelela Nzambe tozongela nzela ya Nzambe akotika biso te totia foi na biso epa na ye nyonso tu amonaka biso liboso ya tolala liboso ya tolamuka ayebi tokolamuka lere nini tokosala makambo ndenge nini amonaka biso mpe ayebi biso donc totia elike na biso epa na ye nde akolakisa biso ndenge nini tozala bato mingi balingaki bamona mokolo lelo bamoni te biso na ye tomoni yango ezali kaka ngolu ya Nzambe ezali kaka mawa ya Nzambe yango wana tokumisaka ye mokolo na mokolo tolamuki tokumisi ye totondi ye merci toreconnaître bolamu na ye totelemaka totala Nzambe akobosana biso te akotika biso te zongela ata eumeli zela kaka okozwa na yo oyo ozoluka okozwa yango akotika yo te mpe akobosana yo te akotika yo te tozomona na nzela bapriere susu église ya apôtre Pierre église ya apôtre Pierre akotaki na prison mais église na ye ezaki kotika te kosambelela ye baza kosambelela ye tout le temps nyonso tu wana ezali makasi ya priere omoni tomoni ke abimaki na prison yango wana tolandaka Nzambe parce que ma priere eza vraiment eloko monene soki tosali yango te kozalaka à l'aise te kanisaka vraiment malamu ke naza na eloko moko nasali te il faut nasala yango
yango wana tolandaka programme ya Nzambe na vie na biso tomipesaka te biso moko tokanisaka te ke pardon tomipesaka biso moko epai ya Nzambe tokanisa te ke mutu azali mpona kosalela yo oyo yo olingi soki neti boye bazosambelela yo na eglize yo wana ozosala makambo na yo na libanda ya ndenge mosusu ozosala makambo oyo Nzambe alingi te nyonso tu wana ozomonisa mosali ya Nzambe mutu azosambelela yo pasi parce que ntango ye azolekisa pema na ye mpona kosalisa yo me yo ozosala makambo oyo Nzambe alingi te eza Nzambe azomona yo akoki mpe kobosana yo me mosali ya Nzambe azosambelela yo tout le temps Nzambe mpe azomona yo tout le temps akoki koloba ke bon sala nanu yo oyo olingi bongo soko osilisi oya koluka nga lisusu akoki koloba makambo ebele ndenge ye alingi ndenge aza Nzambe mutu ayebi te makambo nini Nzambe ndenge nini Nzambe asalaka makambo na ye mutu ayebi te biso tozela kaka tozwa bareponse na biso tobanga Nzambe ya kotika biso te akobosana biso te na kombo na Yesu. Amen. Soki totali na Jacques 5 verset 14 totali na verset 14 malobi quelqu'un parmi vous est-il malade qu'il appelle les anciens de l'église et que les anciens prient pour lui et anoignant l'huile au nom du Seigneur. Nyonso tu wana ezosenga prière soko ondenge osi otika na yo église ndenge otika na yo koluka elongi ya Nzambe soki omoni ke malade ezwi yo sikoyo kosala nini ndeler wana kolinga oluka elongi ya Nzambe okoluka mutu asambelela yo malamu tofana na église tomeseni na kati ya église toluka parce que okoki okende libanda te ozoleka mutu na nzela boye sambelela ngai po problème naza nango sambelela ngai po problème naza nango okotika ndenge okosala ndenge wana te malamu ozala na kati ya lingomba osi omesana bamesana yo nde ntango kozwa problème okomona ke oyebi mutu ya kosolola bien sûr ke liboso Nzambe liboso totie ye liboso me akoki kokide yo kende na mosali na nga akoki koloba na yo kende na sala boye totika te Nzambe parce que na nyonso bakosala yo Nzambe mutu akomande yango ntango asali yango okomona mpe olobiko na yo eye Nzambe akotika yo te akobosana yo te na kombo na Yesu. Amen. Yango wana sikoyo tokomi na conclusion na biso na Romains 12 verset 2 balobi ne vous conformez pas au siècle présent mais soyez transformés par les renouvellements de l'intelligence afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. To landate makambo ya siècle oyo tozo olanda. To landande Nzambe. To landande nkolo Nzambe. Wana nde tokoki koyeba makambo tozo sala eza malamu. Oyo ezo sala eza mabe. To landande Nzambe. Bitu na biso ezalaki to perdre te vie à prière. Soki tozo perdre yango tozongela kobondela Nzambe amatisa vie na biso ya prière. To landa ndenge nini tobandaki parce que tango toyambaka Yesu tozalaka na loyenge mingi na nzoto ke nayambi Yesu nasambela natanga Bible nasala boye nayebi mpe mutu moko azalaki tango ayambi Yesu
tango tozongi kana ndako akamati ba livre nyonso ya mabe azalaki nango na basende moko ya mabe azalaki nango na ndako akamati abwaki yango ye moko moto ayebisi ye te nyonso tu wana ezali loyenge me tango toyaka kowumela tango tomonaka baprobleme ebandi koya ezokontinue nde lere wana bafatigue monguna akotelaka biso kokosa biso omoni okendeki omoni oyambaki yesu yo mpe obandi kokanisa amen nga na sina yambi yesu balobaki soki oyambi yesu oyo ekozala lisusu te okomi na bakestion ebelebele yebaki soki okomi na bakestion ebele ozokende okoma na suka ya baproblème nyonso okomona un jour oye kodeside lisusu yango wana soki omoni bakestion ebandi koyela yo bosana yango kima bakestion zongela vi na yo ya kosambela nzambe ya kotika yo te akobosana yo te akolakisa yo elongi na ye na kombo na yesu tosilisi boye sikoyo na kombo na yesu tozosambela na yo mutu osi olembi yo mutu osi olembi ozomona susu nzela ya eglize te ozoluka susu nzela ya eglize te ozosambela lisusu te okomi ya kolemba mpona baproblème mpona makambo makanisi ebelebele tozosambela mpona yo nzambe apesa yo courage wana seigneur père de gloire tobondeli yo na kombo na yesu pesa moto nyonso oyo alembi kosambela azalaki kosambela pendant 1 heure de temps sikoyo akoki lisusu te likolo ya baproblème tata mutu mosusu alongolaka baproblème wana aza te ezali obeyo yango wana olobaki na biso olanisaki biso ndenge nini ya kosambela pesa ye courage papa asambelaka azongela nzela losambo toza na nzela mosusu te tolanda ezali obeyo yesu kristo tolandi na kombo na yesu tobondeli yo simba motema na ye azongela nzela na yo na kombo na yesu tobondeli yo amen Amen. Amen. Alaki nga wabino mama Ida teme na biso ezalaki la prière. Yango wana soki toza na église ya marché dans l'amour tozali na Tottenham na Wafamston na Saint James Street balabala ezali kaka juste na gauche na yo toko bimi na Saint James Street na gauche na yo okomona église okomona balabala et puis omoni Tesco et puis omoni numéro 59 soki oza na besoin na biso numéro na biso pa bishop apesaki bino yango bokozwa yango bien bokoluka kaka balabala soki olingi eloko il faut lukango okomona yango yango wana totondi nzambe na ndenge bokotokutana mpona kotonda kokumisa nzambe na kombo na yesu amen.